bandeko balandi ya Congo Live Television pona lelo tolobi matondo mingi na bandeko oyo nyonso bafanda ka diaspora bazalaka toutefois l'intérêt ya kolanda biso tolobi na bisika bozali matondo pona fidélité na bino na mokolo mwa lelo tozoya bandeko na biso héritier Kengero wa barabara héritier azali moko ya bazalendo ezaka ngonga oyo abimi na bitumba na ligne de front bazoyeba makambo oyo ezosalema aza un habitat ya saki pe mutu oyo azoyeba makambo ezolekama kote kuna ndeko na biso mbote pe bonjour topesi bino banso mbote balanda mina biso bino nyonso bolanda biso esika nyonso bozali baneko na biso ba diaspora esika nyonso bozali bino bozana France Allemagne Russie Ukraine, Chine, Canada, et si kanyoso bandeko na biso ba congolais ata na Afrique, tomoni Ghana, tomoni Côte d'Ivoire, tomoni Gabon, tomoni Congo Brazza, tomoni Burundi, Kenya, Uganda, et si kanyoso ba congolais bozali topesi bino banso mbote mingi bao fanda kati na mboka na biso Congo na ba o nyoso tozo nyokwama elongo bandeko na biso ya Nord Kivu bandeko na biso ya Sake Nyabiondo Rubaya Karuba Shasha Minova Bweremana esika nyonso bozali topesi bino mbote na kobosa na bandeko na biso ya Kanya Bayonga matondo mingi na manso nyonso bosibo sali neti biso bana saki yoza moko ya batu oyo bafandaka na saki yokamiki eza bana saki oyo basaleli resistance ba M23 ba RDF armée rwandaise bango ba bloqué avancé na bango jusque dans la ville de Goma lelo tokolo bako baza a neutralisé baza bloqué bazo avancé te d'après plusieurs sources ya makambo oyo zobi malakati ya saki yo bimi na saki eroyo obimi na baboeremana kuna bakiuli plutôt ba hauteur kuna bitumba ezali yebisa biso nini ezakuna baneko na biso ndenge to yebisa kibino ke soki monguna zalaki ko sala maseki na ye ezalaki kapona biso nano to zalaki to mibongisi te me ya mikolo oyo to si to mibongisi na makambo nyonso mokonzi ya mboka na makasi nyonso azo sala azo arme mapingama ekolo FARDC na makasi nyonso azo sala pona koluka ndenge nini mapinga na biso FARDC ko mata na puissance non mikolo oyo ndeko nanga journaliste monguna M23 na ba alien na bango nyonso Rwanda Uganda lelo Kenya koti na tere ba alien na bango nyonso basala nyonso o balingi me lelo baye bake baza makasi te ya kozwa ta lokalite moko te baza na makasi wana te po lelo tobimisi blague lelo tobeta monguna na lolenge soki okoti na tere yo moko komona bibembe na bibembe ya ba M23 ya ba Rwanda ya ba Uganda na batere yo moko yo kaki pesango na ibi olanda kabasango lelo bana bweremanda bafandi na bango kimia bazalaki deja basi bakimi tokokoma kuna tuzana nu bitumba oyo na bitumba oyo eza na baza wapi baza neutralisé ba na R oyo ndeko nanga journaliste tozo ebisa likambo ya solo tozo ebisa bino balandami na biso ya Congo Live TV na RO mapinga FARDC na bandeko na biso bazalen bazwi position bazwi pe stratégie makasi bazwi pe décision ya kotala ndenge nini lobi to lobi kuna nzela ya kobima Goma ya kokende Bukavu koleka Minova koleka Shasha koleka Kiroche efungwama na ndenge mapinga na biso ezobunda ezaka pene pene ya Shasha ezaka na bangomba wana ya Bweremana bazoluka ndenge nini bakoki kokata kiluku
tango bakati kiluku mbala moko shasha ekwei tango shasha ekokwea monguna moko akomiki misa na kote ya kiroche yango FARDC mapinga na biso na bandeko na biso bazalen bazana decision ya kofongola nzela wana ero oyo bazobunda bazobunda makasi po ban mona ndenge nini nzela wana ekofungwa ma na nga ndenge na mo na mona ndenge bazosala bisika obimi ero oyo kuna na ero oyo ndeko nanga journaliste monguna aokufa neti nyama bazobeta ye kala mingi te na kondima nanga na ndenge na moni na tere kala mingi te ekoleka 3 jours te ba moto ba mituka biso ba pieto tokobanda koleka nzela ya balabala kokende Minova po arme na biso ezo sala makasi na ere oyo eyo kama kike Bweremana eza deja libere Bweremana la population plus de 7000 personnes d'ailleurs plus de 70000 personnes voulais je dire basi bazongi na Bweremana oyo bakimaki na Minova bakimaki bitumba bakimaki ba bombe ya M23 Eyo kamike basi bazongi na Bweremana. Yo za moko okotaka na ba village nyonso wana. Yebisa biso. Eza ba information vérifiée, eza lukuta to eza vérifié. Wana eza vraie information. Eza faux information neti o elekaki na kote ya Vichumbi te. Bweremana, bato ya Bweremana, bandeko nanga ya Bweremana basi bazongi. Monguna kotaki Bweremana te. Monguna zalaki nde a quelques kilomètres ya Bweremana. Eloko batu ya Bweremana bazalaki kobanga ezalaki po monguna zalaki kolarge ba bombe na nzela ya ngomba ya ndumba. Lelo monguna na ngomba wana lelo monguna mapingama ekolo FARDC na makasi na bango elongona bandeko na biso bazalendo Bazwi makasi ya kokimisa monguna esika zalaki kotia arme na bango po ba largue ba bombe ekwea na Minova ekwea na Bweremana na yebiete ke ndenge otuni motuna wana na yebike esi eleki 2 semaines 3 semaines ozo kabato a Minova balo balisusu ke monguna largue bombe na Minova elingi koloba nini Elingi koloba teke ba bombe ya monguna esili po ba largue ba bombe na mboka Minova to mboka Bweremana mais milieu stratégique wana monguna zalaki koinstalé arme na bango po ba largue ba bombe na kote ya Minova to Bweremana basi babimisa ye esika wana yango population nenge monaki libération ya mboka libération nenge mapinga libéré Bango pe bazongi na mboka na ero Bweremana bafani na bango kimia bafani na bango nyekese bazolia disamunyu na bango bazolia makemba na bango po bango moko baza ba témoin lolenge nini lelo amapinga ma ekolo armée na biso bazo sala offensive na défensive eza loko moko te elingi koloba nini kala bazalaki ko sala défensive Mais lelo bazo sala offensive. Soki na lobi offensive, bango eza na tango bango moko ba okende koluka monguna esika zali ba betie pe ba kimisie. Eza pe na tango ba pemi monguna ye ameki akolonga tende omona bazo sala pe defensive. Non, eza mikolo ya kosala offensive ya liboso ya mibale bazo sala pe defensive. Kala mingi te lelo toyoki toza pe na kondima ata toza kuna na bazamba toyoki sango ke lelo bazo investir gouvernement lelo kwana tozo zila yango kokomela esika wana masolo ya sadek dame messieurs on est sur Congo Live Television héritier azam moko ya bato oyo babimi bisika bitumbezo salema bazali bana masisi Bisika ba M23 bazo zwa ba localité place bazo déloger bango à ce jour. Monsieur héritier, vous allez qui na kati ya masisi mukolo oyo Sadek et lansaki opération. Vraiment nazala ki sur terre. Voilà, ma question. Po biso na sake atato za ba civile
ata oza muzalenu biso tobanga kate po voilà. Biso to sito ndima ko kufa pona mabele ma pona mabele na biso pona mabele mabakoko na biso pona mabele o mokonzi ya mboka zo ko konza pona ko libere yango motuna na ngai sikoyo eyoka makike après ba bombardement oyo ya FRDC ba bombardement oyo ya SADC plusieurs rwandais plusieurs militaires rwandais bakufaki na kati ya Masisi ba moko bazolo ba bakundaki bango na kati ya Masisi ba mosusu bazokulo ba bakundaki bango na defense commune ba mosusu balobi bakundaki bango na Rwanda ba mosusu bazolo ba babetaki nde SADC yozalaki na Masisi vrai versus ani ndeko na nanga journaliste pe bandeko na biso tolingi to pesa bino lisolo ya solo esalaki un certain jeudi na ebike eza na semaine o euti koleka kuna esalaki un certain jeudi na tongo monguna amekaki kobeta ka bombe moko kati na moka na biso mboka sake yoka nenge nini basamwisi monguna babomi banguna ezakolo elingi koloba te pe ezali kambo koloba te keza SADC bango moko nde babundaki motuna wana soki olingi otuna nga oloba ke SADC na FARDC elongo na bazalen eza FARDC eza SADC emo kote biso tozalaki wana mapinga ma ekolo FARDC minduki na bango ezalaki ka pene pene na minduki ya SADC bango nyonso bazalaki kolarge babombe elingi pe koloba te ke ezalaki ka bitumba ya babombe na bana mboka SADC azalaki kosala kolarge babombe non ye azalaki kosala koutilize ba arme lourde mapinga na biso ezalaki sur terrain kuna ka pene pene ya monguna bazalaki kosala bitumba babumi banguna likambo wana balobaki ke bango bakufi ebele kutu eloko na kokiki koyebisa yo keza solo soki okepe kosala recherche tango bitumba wana esilaki jeudi vendredi mutuka moko ezalaki koleka kote ya kokende kichanga te mutuka moko te ezalaki kokita kichanga po ya awa na Goma M23 baboyaki moto a traversé route ya kobima Sake kokende kichanga ezalaki après bombardement ya lobby jeudi vendredi M23 baboyi moto a leka nzela ya kokende kichanga eza mpona nini mokolo wana nde ezalaki mokolo bazalaki kozwa bibembe na bango bazalaki kozwa bablesse na bango ndenge bazalaki kotonda ebele bazalaki kokende na bango koyebisa nga esika bakundaki bango nga nakoki koyeba te me eloko nga nayebi bazalaki kokunda bakaporal to bakaporo bazalaki kokunda bango awa na mabele na biso ya Masisi ba o bazalaki grade bango nde bazalaki kobimisa bango bazalaki kokende na bango na Rwanda kokende kokunda bango po biso toyebi ke na bitumba wana ezalaki na colonel moko ya force spéciale lieutenant colonel na bango ya force spéciale akufa na esika wana akufelaki ezalaki bitumba makasi o FARDC SADC na wazalendu basalaki operation moko makasi donc wana nakoki koloba ezalaki operation sokola donc basokolaki M23 babomi bango neti banyama donc sango wana ezali sango ya solo ezali sango ya solo yango nde tolingaki ekobaka kosalema SADC na FARDC na wazalendu bakoba kosala musala wana soki bakobaki kosala musala wana lelo M23 elingaki esila non tango operation ekobanda vraie operation balakisa biso ndenge basalaki jeudi wana basali yango une semaine
ndeko nanga journaliste M23 ko résister te ya suka akosukela na chanju pe akosuka ebembe akosuka ebembe na bao balinga kibaya wana Kongo bakoya kalisusu te nenge na mona ki mokolo wana jeudi wana vraiment jeudi wana Sadek et FARDC, Bazalen, Losa Komingi. Na sepela ki makas. Mais na o sepela li sousou te. Po na kanisa kie teke, Sadek et Bandi, Mosala, Tisuka, po bango ba epsa ki biso baye ko rétablir la paix et imposer la paix à l'est de la République démocratique du Congo. Et c'est pourquoi Balinga ki ba koba. Ba kende liboso bakufa ki ebele toyebi bakufa ki ebele mais biso eloko tolingi lisusu boko bakana ba operation bo conquérir ba territoire et si kanyoso M23 azali potolanda eti na suka lisusu sango ya M23 to kaka yango lisusu te ezala piu voilà. Gouvernement soumis nous à investir dans les lelo na mukolo otozo lo ba déjà bazo installé ba kiti ba nini lelo gonyo sur l'Assemblée nationale au Esalema. Ministre nommé ya défense Guy Kabongo Mwandia Vita. Bana saki nini bozo zele pa nayi. Biso makambo a gouvernement tozala ki kozela yango po biso bana saki biso bana este depuis kala tango na kota kana media na lobaka ke biso miso na biso totie yango epa ya mokonzi ya mokwa mukwa tombolo otozo mona azana esprit patriotique polelo biso bazalenu po bae ba biso net toza banguna te ya mboka me tozali kokufela mboka moto o asali yango ezali mokonzi ya mboka. Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Investir oyo ezo le kato zala ki ko zela yango kaka. To zala ki ko zela yango makas makas penza. Yango. To tie likia makas na ministre oyo ya défense. To yeba ki peto yoka ki na sango. Peto yebi sango ke. Président abimisa ki ordonnance ya koyeba le réserviste don biso bazalen papier wana o azala ki na pouvoir à la tête de ministère de défense a bomba ki papier wana yango nini bozo zela e pa ya gimwandia vita biso to le to zela na ministre de défense o ya sika gi eloko tozela a reconnaître que bazalen bazali a reconnaître que bazalen bakozala na logistique kokende musika bakoye ayeba ke muzalen yepe azamwa na mboka azobundela mboka na ye yepe akolia pe Na mbongo ya leta mbongo ya mboka na bango. Madame Suminwa. Bazo sala makasi na bango mboka ekendete. E salaka mwakanda muke tokoloba kanda makasi te. Mwakanda muke tango muzalendu wa mona kake FARDC azwi mwa mosolo na ye. Muzalendu wa zampiaka. Dossier wana. Alors, to espere ke gouvernement congolais bazota la bo. Yango otuninga ni lo otuninga ke nini to place sécuritaire. Sur les places sécuritaires. On va continuer ba raisonner comme ça. Et si kawana nazo kende, ezali et si ka eko sunga bitumba esila po soki moto aza motivé ndeko nanga David atayo soki oleite okoya ko intervienga te mais soki olei okozwa makasi ya ko intervienga biso toyebi ke tango makasi wana ekozala M23 za makasi te M23 za makasi te tango ka FARDC lelo toyebi FARDC za bien motivé
bisope bazalen toza bien tolingi ka mwa motivation ndenge ka ka mwa mukezali baba kisa ti muzale nuye pe azala bien motivé mokonzi amboka yemo kwa koyoka sango ndenge tokobeta 123 ti Rwanda ti Uganda ti Kenya. Merci de konangai na lobi matondo bande koza suka emission yo. Merci de ko héritier na mukolo wako ya pona basango na biso yasika matondo mingi journaliste.